Asale Leonine. Shalom, pasteur. Shalom. Lisoleza Moulaye, Nengongezate. Katayango. Maman. Zambé. Vous savez, 100% Baruti. Nzamba Pesibiso, Lisolo Yasika. Tosengagina Nzambe, Tokumission à Masolo Akala Mingi. Il faut Yasika. Pesabiso Lisolo Yasika. Et Bandaki Tobalani, ça fait 8 ans. Hey! Moi, Nazate. Ça fait 8 ans. Baoya Golo Baba Lobi, Baoya Gochola, Bacholi. En 2015, c'était mon anniversaire. Jour Wana. Na mona ki ya tata na nga azate mama na nga azate na za na tata. Amen. Po nora ki ngai na yemba ki pe awa, c'était bien. Tobina ki awa. Makasi. Et puis jour yango obengi mwana ndenge Elise abenga ki mwana ya femme tsunami. Aya na pomoi. Obondeli po na mwasi na ngai olobi nzambe apambola bana na bango pendant que tozangi na bana te. Amen. Utuni ngai so tozana bana na bito zana bana te me bana bazoya yo lobi na pesi bino bana. Ezala ina 2015 likambo ngo e bandi tokomi na 2017. Mwa sanga ko mana zemi tangu to yeko kende ko consacrer le pasteur associé mon ami personnel Carlos Baruti na Boma tangu to komi wana. Na simana zemi wana izalaki presque 4 ans. Namoni Carlos te azali? Ake kote ya quelque part. Ake kote ya. Batike la ngape mwana azalakawa. Yo ebi nyonso ya Carlos. Mon ami personnel. Alors nde ya mwana a parti ya Boma. Mwa sinanga la simasa ki fausse couche na zemi ya 4 mois. Wana après 7 ans ya kozanga zemi. Pendant que tozo bina na église. Pasteur alobaki, le roi tozana kati église, mutumuka koki kozwa problème te, parce que tozana kati ya église. Mawane ye, après prière, na landi yo na hôtel place aux alagi, na zwagi pe mesure de grâce, na koutana gino très facilement. Si ma solo la, il fallo bon de la pon na mwaswa, ba na yko saigne ma kasi. Fallait hémorragie wane s'arrête. Alors, tolugi mwaya ko bon de la téléphone ezate. Nde na bimisi photo na yé na téléphone. Tant on a pesi o tcheka loboko, au saligan de mon salarana, 2 minutes. Aux alabandings et au salak. D'accord, mais si vous avez besoin de vivant. Si vous avez besoin après, yango. 8 ans après, Yohan a botami. Yohan. Moulouba ya pembe. Nazo bonde la pour que. Nazo bonde la nzambe azou. Moulouba ya pembe. Ya mona sukisi awa mai ya misonanga e komi maya komela kati kati na yesobe yo bongo lipasi nangai kole la oyo yanga e komi lelo koseka oyo nasanga kilobi lelo Moninga o yanga, moninga nanga, yata moyoso, se o Yesu nzambe, awanga na kangaite, atanga ina, papa se ya bote, papa se ya bote, manana, o kausi amo Yesu, nazala kikati na pasi. Yo tikaki, oh moninga o yanga, moninga nanga ya tango yoso, seyo Yesu nzambe, awanga naka ngaite, atangai, oh babota ya mote, babota ya mote mananga, yo kawusi yango Yesu, nazala Nazala kikati na pasi yoti kaki kaje Nazala kikati na pasi yoti kaki kaje Nazala kikati na pasi yoti kaki kaje
Béni Yohan et béni aussi ses parents. Opambola blabo, opambola babo tinaye. Tu es Dieu. Ozali Nzambe. Même après 8 ans, tu travailles toujours en son temps. Ata simaya mbula mwambe na tango malamu yo zali kosala. C'est une consolation pour mon fils Mutombo. Ezali kobondisa mpona mwana nga mobali. Luba mwindu. Luba mwindu. Je suis béni moi aussi. Ngai pe na pambola mi. Tellement je les aime. Merci Jésus. Natondio Jésus. Bénis l'enfant. Pambola moana. Je le consacre à toi, Jésus. Nazali kobulisa yé epai na yo, Jésus. Qu'il soit une bénédiction pour la famille. Azali pamboli pona libota. Je suis sûr qu'Israël sera très content, que sa mère aussi. Naebi malamwete Israël na mama ne bakosepe la mingi. Je voudrais même qu'il soit un prédicateur. Na lingi ata mwana oyo azala moté, un prophète. Pona nini mosakolité? Merci pour l'enfant. Natonio pona mwana. Bénis l'enfant. Bambola mwana. Je le consacre à toi aujourd'hui. Tozali kobulisa ye epai na yo. Bénis l'enfant. Bambola baboti na mwana. Que cet enfant ne manque de rien. Mwana oyo azangelo kote. Que les parents soient bénis financièrement. Baboti bapamola mana mosolo. Nous laissons tes mains aujourd'hui, Seigneur. Totiye na maboko no lelo. Au nom de Jésus-Christ. Na komo Jésus-Christ. Amen. Amen. Amen.